film baluki lelo nazane singo atuka kwa nosebino makambo ezana baona no bayoki angote ezape na bao bayoki deja donc awatoza ngana za osala kaka analyse réflexion bola nanga tuka na bien bo sepela bo sala pe ba analyse na bino na marque obokozwela makambo yo parce que ezo sekisanga ezo kamwisanga biso bato toza ko défendre ba droit basi toza ko défendre pe na droit ya basi eza na bo bazalaki ko détruire eza na basi baze contre makambo oyo atuka nazo mboté nanu bino tuna mboté bino grosso modo bana Canada avec leader na bango eza na mwasi moko boy pene fona pesa ke bambote oya linga kaniki menga makasi eza ko supporter na position nyoso Ballon d'Or na si acoustique citizen donc ya Canada ya tongo mais alela makambo ya ko soutenir basi na ba droit na bango nyoso na mbote bino tu bana Alberta bana Winnipeg na mbote bino bana Toronto Montreal Quebec mobimba na mbote bino so na kitisika na Grand Monde États-Unis na mbote bino bana Phoenix bebe tozana na zana Marie bebe na niveau ba California kuna ba Texas na za kupesa bino ba mbote ya tro na mbote ba tutu ya Europe so na tali bana Denmark bana Suède bana Norvège ba Poland na mbote bino bana France bana Belgique bana Allemagne ba bana Bundesliga tu na mbote bino Grande Bretagne ba Irlande esika Eliane Pocho Azuami ba Vivian Biantuari ba Sandy Bekate ba Kaver ba Joel Ndelo ba teka kufumu bino tu na mbote bino bana Australie na Bosnie na Bosnie bino te bana Oceanie bana Chine na mbote bino bino tu bana Afrique na mbote bino ozala na Afrique du Sud ozala na Angola ozala na Côte d'Ivoire Cameroun Congo Congo Brazza bino tu na mbote bino a grosso modo makambo eza bien eza elengi tout se paye ici bas. Tout se paye ici bas. Oza la mounene, oza la moulaye, oza la moukous, oza la mouindo, oza la pembe. Tout se paye ici bas. Le karma toujours est là pour tout le monde. Ngana zako tout nananou, nana Bouduga. Edi badjata beta kabatour na poto akendeke ba 8 mois, ba 6 mois. Yo boulaka azalaka na yo, selo yo moutozo kende ba 6 mois. Yo mutoza ozo linga te batu ba defendre ba kanabino. Sika na tia ona nuna position ya batu oyo, baza ko soufri repona mibali na bango. Batu oyo baza ko lela, ba soufra so mibali baza ko sala bango. Sika yo na lingi lelo na komiso na place wana, yo nana Bouduga, nana Kipumbulu, naza ko lobango sa ko mache le mo. Paske ti n'aime pas de bonnes choses, ti n'aime pas la vérité, ti veux toujours une destruction. Oza ko lukisa ba destruction et place nyoso. Lelo bakomi ko détruire pe foyer na yo et comme liyo réaction na yo eza nini to ngito lo banazo seka parce que il faut sentir il faut que nana Bouduga sentir makambo eza ko faso basi oyo baza kolela ba droit na bango baza kolela ba nini ba déshonneur baza ko zwe pas mibali na bango sika lelo et comme liyo nana Bouduga Edi Badjata zobi mana demeure officielle. Na miso na yo, bino nyoso na Congo wana. Oza koyoka nenge nini. Parce que so to lobi to lobe la droit na yo, yo lingi basi, o lingi te batu ba defendre ba droit de la femme. O lingi kaka baba nda ko pérenise batu na ndenge ya mabe, me lelo sike kome liyo. En tout cas nga ye. Edi Badjata mataka ba poto ba 6 mois. Sa ki oza la wana, ayepe na kini alali na hotel, epu ya zongi. Yo kanisa bimakana yo kaka. Lelo demeure officielle bosangana ki, bukangama ki penda ba kamaradi. Yo mama mukolo boye, okende oko ma kamaradi ya mwasi neti demeure officielle, mwana muke, youtubeze. Yo za mute ba televizyon, otangela ba klasi. Mwasi atangela klasi te, metelema ke bolingi kosala ba betize ya nivo moko bino mi bale yango bukangama. Sika telema ke demere ango azama yele, aleo mobali. Demere wana hebi sakabino aza troma linye. Plana ye akende poto ba memaye na poto. Azana objektife na ye akosala makambu nyoso. Oe ifo mwasi asala puwa kumu akende poto. Soki ifo a detrui, ifo a zwa mobali na yo. Ako zwa, soki ba prometre ye kende poto akosala yango.
abima déjà na banani oyo ambassi demain on abima na ba ambassi abima na fali abima na bato ebele na orchestre wana sika yo ayeko zwa sika mutu na yo parce que bino bose boko bokangama bokoma ba camarade mais lelo akomi ko benze pena edi badiata yo siko komi ozoyo kandenge nini ngana lingi na yo ka reaction na yo parce que natali na ba réseaux sociaux na yo ozolobela makambute. Demain, je vais continuer ma campagne normale. Si yo allez yo pena musuni, azu musuni na yo, musuni penza elengi azu yango, akomi kosakana nango. Ozo yo kanenge nini? Awa wala nenga sika question nanga. Awa ofingaki pena nani batu koto baza ba bipolaire. Pona mobali na mobali ya mutu moza kofinge la mutu mobali ne poza kofinge bipolaire. Mutu azana bana na mobali wana me ozokota makamu na bango kaka po. Olingi ko sepelisa monde. Osali kuto association na ba demere wana. Bosali ba emission. Pona ko fingisa nikimenga. Bosali ba emission. Pona ko detruire morale ya mwana mwasi wana. Bo ebi bie kazana zemi. Me ifo bo detruire po asala tamusu ba avorte. Maswati asala ba fausse couche. Me nzambi azamu nene. Nzambi azako la kisabino sika chaque jour ke. L'Éternel, yendenga balobaka, gardez silence et moi je combattrai pour vous. Nyoso boza ko sala pona ko détruire mwana mwasi oyo. Nyoso boza ko sala pona ko combattre Niki Menga. Afana na ye kimia. Batunde bazwa makambo ya Niki ko nini ko défendre ye. Mais lelo sika kimia na ye eza ko futa. Nzambe ye moko sika aza ko défendre, aza ko combattre pona ye. Lelo sika nana budugo za wapi? Oza wapi lelo. Mwa mobali na yom eloko ne komi place nyo se komi eloko ya hotel. Mutakala ne komi ya hotel. Ale, mvina ye komi ya ba hotel kaka basi na hotel. Yo azo kipe isusu yote. Omoni okomi oza isusu guna yete. Soki ya komi kozwa mwasi lokola demer. Mwasi sala nanu kanisa nanu demer. Mobali na komi ko bimana esika na public ba komi ko kanga ebino bango pe deja na hotel. Wana eza kutumbala liboso te. Tolo be komi mbalebele ba yeko kanga esika. Po eza laka ya liboso ba kanga kamutute ya mibali. Bako yako kanga uka kana ere moko be ba kangi peyo. Ay wana siya sakani na makambu. Ayebi ndenge makambu eza laka. Awa to lobi o lobi na yote. Batu nyoso ba yebi ke demere mutu azo nini. Azo fande la ngobo mikolo yo. Ye mukolo ngobo pena. Sika yo nana budu gozo yo kanenge nini. Onga ye, bazwelio pena mutu, boe fara, ezate ke no, bazwaki azaki na poto, aumelaki yango sike salike, nzoto esenga ki nangoka kamua eloko moko boe. Te, azwie na nivou ya Kongo, ozape na kini wana, ozana kini wana, azwipe deme nangoka ka wana. Purukwe ko ponaka kamaradi na yo, aponi batu misusu te, aponi kaka deme. Aha, kesyo yango wana. Nana budugi foko kola. Tala batu ebele oyu, bazako loba mabe ya Niki Menga. Batu nyoso bazako loba mabe ya Niki Menga. Bazo suka mabe. Paske Eternel emoko azako kombatre. Azako kombatre nani? Komba oyu. Komba oyu Niki Menga zana kati. Eza komba na yete. Eze loko ya Nzambi. Nzambi mutu azako bundela ye. Bino batu bazako bundisa Niki Menga. Bino tu. Boko mwona kafaso boko suke la. Boko suka mabe. Oweza parole na pesi bino lelo. Boka angadacha lelo. Mutu nyoso oweza kubundisa. Niki Menga. Barcelona. Grande puissance mikoloyu. Aha. Boko suka mabe. Po ya komi grande puissance. Mutu azo lobate. Mutu azo yebanate. Me batu bazo lobela. Basali tamusu demwa izoke ni bazo lobela ye kaka. Demwa. Etika la jame ko salema. Etika la jame ko salem. Na batu balinga kayete. Ba mwaz intelektuel da vi. Bango tu bako bazo kota likambu. Bango tu bazo kota likambu. Sika mutu ya boyoke ne kolobela ye na nenge ya mabe. Eko simba te. Niki Menga aza megastar mikoloyo. Aza grand puissance. Aza mwasi. Ya star mobima na nivou ya Kongo, aza mwasi yo aboti ba na o baza intelektuel na nivou ya, ya Kongo, aboti, dok aza aboti na star. Mwana poto ya tongo,
Mutuneti nana buduga ebi poto te akenda poto ya, ya banini ya mayu ya kokende ya ya kokuvuri ba banini ba emisio ma ebi a ebi nzelate au kende wapi akusukela wapi mbiye mutaza kuzwata kufinga mwana poto ya tongo sika ba mama oyo bazaba trop intelligent baza ku entourer nikimenga bakotika yote bat noko ya bana bakotika yote ngana lobi pena silisi parce que c'est comme ça que ça doit se faire. Ba petit nanga bino ba neve nangai na ba nièce na pesi bino tu bambote eza noko na bino Gilmas maître Jura inspecteur ya net nazo contrôler mikolo terrain en tout cas boza la sika boza na kimia nazo ya kaka nazo ya moto malembe malembe mais bien à plus.